Baye mpona makambo ya papa Roger. Donc tala population oyo eza awa vraiment. Donc monsieur Didi Dipumba yango wana. Donc voilà quoi. Image yango soki tozala ngambo wana. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango. Ekara molai. France.com site ya solo masolo ya danger, masolo ya kitoko. CongoFrance.com Nde kaka na explike bino kaka ke envoyé spécial ya Congo France yo na nde population bosengaki toya vraiment partout. Lelo ezalaki marche nde nabayiki, lelo eza marche, lelo eza marche, tokomarche mpo na bana oyo barefoulaki bango. Donc na bokaste ya Didi Dipumba, bango nde apesi matosi yango. Totambola na deshine inda awawa, tozwa baimage partout. Awa toza na école awawa, tobengaki directeur, mais directeur jusqu'à maintenant a répondre a non a répondre biso te. Mais tokutani na basurveillant mosusu oyo ya kati école, tomeki kosolola na bango na dossier yango, babi ke dossier eke continue lundi, tozonga susu awa lundi. Bon, na minute oyo délégation presque ya 100 ou 150 personnes bake na ndako ya papa Roger. Donc na minute oyo tokokende na ndako ya papa Roger. Bino moko boza sur place, bozomona image oyo oyo ezolanda, image oyo bokolanda yango partout dans le monde nde bosengaki, surtout bapapa ya Espagne, Allemagne nde bobengaki. Donc boyolanda image oyo sikoyo, tozokende na ndako ya papa Roger, bomona makambo nini oyo eleka kuna. Desine inda memanga, tokende kuna. Didi Likumba akabo, bomona kaka population lelo. Mboka, mboka vraiment eza bien te. Mboka eza partout, bato tu na bamikolo oyo bomonaka bamikolo ya mboka, bavedani, bavedani couture, toza mpenza sozio awa. Mboka vraiment eza bien te. Malgré tout makambo mosusu ezali na mboka journal lelo, mais makambo ya papa Roger Makiese, mboka vraiment etelemi na ndenge ya gt, mboka etelemi na ndenge ya gt. Donc baétudiant, bato tu babaki na libanda baye, donc bamohamed bango nyonso baye, bakate bango nyonso baye mpo totelemela kaka makambo oyo vraiment. Donc bavie bango oyo vraiment toza awa, baza na méchant ve dani. Tala image kuna, bamonaki ve aza na méchant mpo journée wana lelo eza journée ya méchant. Mais deshine inda mema biso, tocontinue, tokóma ntina porte. A toza sikoyo na nsima na ya ndako na ye, mpo ntanso akobima na nsima ndako, bato bazozela ye. A toza na ndenge ya ndako, tozocontinue ntina porte ya ndako na ye. Deshine inda, on y va. Donc a sikoyo tokomi na porte ya papa Roger Makese. Bino moko botala engombi ya bato oyo nayesaki bino ke mokolo ya lelo eza mokolo ya lelo vraiment. Donc rifin ya kota aza kelelo ya mboka. Donc eza ebetaka pampamba te, ebetaka partout. Papa, zwa biso Congo France apanza sango, zwa image. Donc image yango oyo omoni, plus de 200 ou 300 personnes baye vraiment awa liboso ya ndako ya papa Roger. Bamama batelemi. Donc lelo vraiment eza lelo. Donc cet été mobimba etelemi awawa. Donc bazolandela bango, botali vraiment partout. Donc ndenge vraiment ezala machine eyinda. Bato nyonso babaka ozwa ye passeport, ye moko wa kelelo ya mboka ye. Donc totambusaka makambo ndenge ezalaka ya kosamba te, bayaya bango oyo bazali. Donc makambo eza kaka moko. Donc toza awawa mpona journal lelo, journal lelo toza mpona papa Roger Makiese. Nde na explike bino deshini ninda kusa toleka. Kelelo. Nasi bomoni, bino moko bomoni kaka maître Fred Galala, le véritable combattant oyo abimaka te, mais abimi mpo atelemela makambo oyo ya susu, ya su makambo oyo te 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 te, oyo apamaki makambo ya droit de l'homme. Donc bato ya droit de l'homme bakomi otelema. Donc papa Roger Makiese, partout dans le monde nde bosengaki. Donc nasi bino mo bosentir commanda biso, tocontinue kaka mosala. D'accord. Deshine inda, tocontinue gishagi. Nasi bomoi na bana na biso ya bamétis bakoti makambo oyo, baye kotelema. Bana oyo eza bacollègue na bango ya école, baye kotelema, baye kosala marche mpona mokolo yango vraiment lelo. Papa, toke papa. Bamama, oh, bamama bango yeyo, bamama batelemi mpona droit de l'homme. Bamama basiliki, baza su vrai te mpona journée yango. Papa de Chine, tocontinue toujours image, image yango yango. Ta bamama nde batelemi. Donc ya mpena ke mokolo ya lelo eza mokolo ya bamama, monde entier etelemi. Donc ya kosamba kutu te. Ouais. Lelo kosamba te. Donc image ezali awa, gouvernement mpena etelemi, ezoboya kutu ke mpo mbala liboso tomona bato bauti baRennes, bauti baParis, bauti baBruxelles, bauti États-Unis. Musicien ya États-Unis aye awa mpona kotelemela makambo oyo. Donc na bachauffeur lelo batelemi batelemi awa awa ya kosamba te. Oui, tobaki yango yango tozali awa, bozali nga par téléphone, mais bozwanga ngai moko en live. Donc toketi na porte, bazwa kombo ya Roger Deshine Inda, zwa bato nyonso bazali na bato bamati kuna, bakebuka ndako ya Roger. Ouais. Deshine Inda, zwa bato nyonso bazali awa. Donc image ezali yaka, tozwa na porte ya bakesi. Yaka, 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 yaka. Yango tozali awa, tokoti na bakomata Makese Roger. Yango awa vraiment nde bosengaki, nde botindaki, tozwa, tozwa vraiment epai na ye awa. Population yango oyo, papa, toke rife ya kote ya bino oyo, toke Magi Kanza, ndenge bango nyonso bamagi Kanza batelemi, bato nyonso batelemi. Merci na Didi Lipumba na babiloko osali, merci na bato nyonso oyo bosengaki biso. Nasi basite tout oyo eza vraiment awa oyo tomonake bamikolo ya mboka oyo na explike bino ke baya kale madova batipe elasi, bato oyo bimaka te, bamonana te na mokolo ya lelo. Bango nyonso bazomona bango oyo na bakonzi minene awa oyo esili kusa papa oyo babe na biso. Oyo ayebi ayebi, oyo ayebi te ayebi te. Esili yaka boye. Ouais. Donc awa toza na mokutu awa, tala siko awa mbila mpe aye mpona makambo ya papa Roger. Donc tala population oyo eza awa vraiment. Donc monsieur Didi Dikumba yango wana. Donc voilà quoi, image yango oyo soki tozala ngambo wana, refa ya kota ya bino oyo Maki Kanza, bino tu bato na biso bana la Colombe parfaite Mutombo. Donc bozala na biso, Chancel Ezeku, mama Yolande Zeku. Donc nasi makambo vraiment oyo bosengaki nasalela bino mpona service na bino vraiment yango. Police akoki sur le terrain, eza su makambo ya mike te, eza vraiment makambo vraiment ya minene. Masini Mbala fumu na ero, bino tu bozala na nga vraiment toujours ensemble, bopesa confiance na refa kota kelelo ndenge bopesa confiance de Chine Inda na image. Donc bino bozala décité toujours ensemble na bamindele, bacollègue na ye ya classe, bango oyo bana oyo ya mindele, bacollègue na ye bango oyo ya classe, barayani kota, bango nyonso baye basali marche mpona mokolo yango vraiment ya lelo. Donc merci mpona bino mpe émission esili te, émission ezocontinue. Donc image ezocontinue. Donc toujours na image na bato bauti balion, bashid ya kano bauti balion, baye mpona image. Donc mpona esprit ya bino ke Rifin Kota aza mboka mboka, aza kelelo ya mboka, aza mpona bino. Donc nasi kolela yango oyo topesaki rendez-vous, marche ekozala journal lelo. Nasi bomoni marche esalemi na mokolo ya lelo. Donc Rifin Kota abetaka kelelo, donc kelelo ezalaka mboka mboka. Donc ya bino yango, nasi bamikolo ya mboka mpe bazali. Donc monde entier vraiment bozwa image oyo na maboko, bopartage yango partout. Donc Rifin ya kota ya bino oyo bopesa confiance na. Merci na Didi Dipumba, merci na Bukson Bukasa mpe merci na Deshine Inda mpona bamituko tie mpona tosala badémarche oyo. Merci na mama Karine Atumenga Kagrave, merci na André Akimbu et merci na bastaff tout oyo balandaka so bana la main de la main. Pourquoi pas Arnaud de Malwa, pourquoi pas Masini Mbala fumu na héros yesa. Bolanda biso na Happy Box TV, ça veut dire décodeur oyo eza na bachaîne nyonso tout ya monde entier, surtout ya Afrique. Happy Box TV, plus de 400 chaînes. La télévision autrement.